Eza message mpona kolakisa ke on les soutient et on les protège. Et puis ata otumbi eloko kuna kuna tout est assuré. Garçon mwa asomi pitbull ya ye moko eh. aoforme ye pendant 6 mois mpo na concert kaka ya Fally ye ka Boketshu pitbull wana ifo alandelaka Boketshu esika ozala batia yango na monoko ya bapitbull bapitbull wana siko ntango Boketshu akuta à 100 mètres combat il faut évoluer. Oui, comment faut évoluer Musique wana eza en rapport te. Noir sur blanc, la prédication et la musique n'a rien à faire avec les messages du pays. Bon, Laurent Tendance a journaliste ayebi makambo na journalisme. A senti que baoyoka ye te. Yo yoka na kaya fallait yoka ba changement. Eza te parce que bazo travailler en professionnalisme. Ferré doit être géré par des grands managements. Disque ezokende te. Faut dire la vérité. La chanson de Ferre ne passe pas à cause ya ba camarades na ye. Bayaki na stade babeti ye, bapesi ye makambo. Ferre fallait azwa makambo wana heure wana. Mwana mama! Fini le stress na kati ya États-Unis. Restons chez Lisa Loboko mpo na kolia biloko kitoko repas ya bana Afrika. Communauté congolaise, communauté africaine, ezala ba Spanish mpe ba américain, yaka odeguste fufu ya ba congolais chez Lisa Loboko awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA. Esika wapi okokuta meni lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongodongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai ngai. Tunanga nini o musique douce okolia okomela Kasi kobosana te karaoke, detente mpe baaktivite ya ndenge na ndenge. Mama Liza, mofinuku ya Etats-Unis, apesi bilengi na kati ya champagne. Yaya! Awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Ah, awa nde epai bilengi elali stress na Etats-Unis abu oo pia eyokani ye oyoki omoni okomprendre simba kanga mpe bombake adresse na biso ezali se moko 208 west Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko, mufinuku ya Etats-Unis, Nzambe ya makusa. Tata mama, tata mama bisika nyonso ozali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, naye lisusu epai na bino mpo na koya kosala bino cadeau offre oyo ya monene ezali cité moderne Africa, yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku, Maluku bandeko nyonso bayebi yango. Alors ba référence oyo ngai nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana opusani moke juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona cité moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke omoni cité moderne Africa. Mpona accessibilité bomoni mituka toye nango, moko eza jeep, moko eza motuka ya se, mais awa ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa ba IST ba vite toyaka nango, moto ekokoma nyonso ekokoma sans problème. Oye mpona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle, ba terrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20. Prix eza na 1250 dollars. Tozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement na numéro oyo. Plus 243 9 9 9 52 66 52. Eh, munwe! Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays. à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Bon week-end à chacun et à tous. Merci pour la confiance que vous nous accordez. Nous sommes très heureux de vous savoir nombreux. Encore une fois de plus, nous sommes chez le prophète Denis Lessie. Donc, question d'analyser pas mal d'actualités. Et puis, les hostilités pour les élections commencent déjà demain, dimanche, 19 novembre 2023. Il est candidat. Nous allons bien sûr parler de tout ça au cours de cet entretien. Moto Nzambe Mbote, merci pour Mbote. l'accueil. Salut, monsieur bien. Merci. Santé, ça va? T'es au Bunda. Au Bunda. Toujours. Namoni, chaque fois que nous l'émission, Mboula fait bête avant. Mais bien, Et nous, ça va bien. bénédiction. Bénédiction. Ça me fait très cher, ma bénédiction. Alors, écran prophétique de l'opinion. Il y a 4 imprévus. 4. Très sérieux. L'indice n'a pas commis vraiment 120%. Mais, bah, Il est 100%. Oui. Parce que c'est Mais imprévu, c'est n'a pas élection, tout le monde. Imprévu, n'a pas. C'est-à-dire qu'on peut être surpris de beaucoup de choses. Sur Né Loga Sika le Ekota. plan politique. Sur le plan tout. Sur tous les plans. D'accord. Dans le bien, on depuis un mois. Bon, bah, c'est au côté. Bon. Tous Dans la là. salle, hein? Tous là, kaka. Tous là. Imprévu, ils allaient. 4 imprévus. Imprévu, ils allaient, Babylone, ils allaient planté. Et y est. Babylone, ils allaient dans la logique. Et y est. Babylone, ils allaient prévu. Et y est. Non, bah, imprévu, ils ont bien été. Dans Mboka. Ils ont pour la nation. Est-ce qu'ils ont, ils ont, ils ont qu'on, qu'on rejoindre des prophéties à, il y a pasteur Roland Dalo, alors bah, qu'avant l'élection, tout le monde a, quand vous allez éliminer, à Okufa, et Et puis wana, wana te. Wana te. Wana eke mopanzi pour élection ebanda lobi. Wana prophétie wana ekwei parce que le vrai débat de l'élection commence demain. Campagne ebandi. C'est-à-dire l'élection a commencé. Ils ont reporté ou pas reporté, mais au moins l'élection a commencé. Donc jusqu'à tozaka na butu ya lelo moto akoya evanu. Toza mpo nga na prophète. Tozela. To nga na prophète. En tant que prophète, nayebi chronologie ya prophétie. Prophétie ya kawana ezalaka. Donc avant l'événement électoral ezala, Nzambe nde moto apermetaka biloko wana esalema mpo apesa to punition to eloko mona baoyo baza kotambola bien na ye te. Donc, tous les 22, so combien de candidats? Ba mibimba. 26. Loba ba malaria oyo mesana na biso. Chaise roulante ata moko te. Moto a désisté, azali te, nayebisaka oyo un jour. Oh Fayulu a désisté. Fayulu a désisté te. Azongi lisusu na course. Malgré ba bruit ya bato, oh, bakutana na chef d'État en coulisses. Bon, bakutana en coulisses et puis à côté na camp ya mokonzi. Babi Mbote ezo confirmer biloko wana. Mbote na ebengeli. Martin, ça va? Babi, euh, on dirait bato basololaka déjà. Euh, ke bakutanaki aye mpo apanza opposition. Bon, tomoni mpe ntango bake na Afrique du Sud, bandimi bazala na candidat moko ye aboyi na ye. Ye aboyi. Aboyi. Donc, pourquoi tu dois aller en candidature présidentielle oza na député te? Oza na moto ata na provincial te, oza ata na moto moko te na municipal te. Ça suscite entre guillemets les interrogatoires. Soki mpe aye na camp na biso mpe eza problème te. Esala biso mpe bien mpo to gagner élection bien na Fatshi. Ya mpe problème te. Mais en tout cas prophétie wana esimbi te. Prophétie esimbi te. Erataka mpe. Parce que na expliquaka bato ebele ke tout le monde n'est pas prophète. Moto akozwa parole de connaissance, moto akozwa mpe parole moko boye, vision moko boye, révélation, mais eza interprétation mosusu. Ya interprétation mosusu. Il faut kotuna ba spécialiste ya discernement mpo ba discerner yango. Lelo oyo prophétie ekoma, bato bakomomona eloko nyonso ya prophétie. Donc la prophétie là doit finir aujourd'hui. Parce que la campagne électorale a commencé. Les candidats sont en ligne. Oui. Alors, bon, ayoka souci te, eza nango makambo. Na eloko nyonso ere mo mpe mpo mabako ezala mpo ozwa expérience. Alors, très bien. Bayokaka ngai, bayokaka ngai. Ere mo chef d'état mpenza avandaka ere mo bovandi mpe obengi delesi yaka olobaka mpe trop yaka na lobeta biloko akozwa baprécision ya yo fele. C'est vrai que nakokende pa président na kozonga maboko pamba te, mais akozwa biloko na ye. Ok. Bango bazokale nga trop kuna. Te bazokale yo te, bazomona. Yoka ngai. Ce n'est pas opportun pour l'instant. Non, non. L'opportunité ezali parce que nga na na boussole ya Congo. Nga nde prophète ya nation oyo bato tout batya nazwa maboko ya tous les grands du monde awa na ya baafrike na ya baeurope na ya partout oyo baa na nzambe ya solo. Nga naboyaka nde loboko na motu na nga na motu ana kisi. Mais bato oyo nga nazwa maboko na baaméricain na bajuif na banani baa bato oyo baza polele. Et ere wana bavie soni na bato bazopela mpenza na ndenge évangile. Batya nga maboko na mosika église momba ya Congo. Voici le prophète des nations. Et puis na beta avec précision. Et puis bapianga manteau. On retire pas le manteau. Manteau ya Congo eza mbongo na nga. Po bango tout ata lelo bawangani batelemeli nga manteau eza epa na nga. Napesa ngo nanu mutu te. Mais année esili ozo Ah manteau ezalaka na année te. Manteau eza éternel. Nga nde fo napia mutu mosusu. Soki namoni ke temps ya kopia mutu mosusu ezali napesi. Parce que Eli, Eli, mais nga moko naza. Mutu moko a a détrôner nga aza te. Bato ebele baye nsima na ngai eza bamanquioniste, eza bato ya ba bato ya nuka lumière ténèbre, bato ya système ya banuka, bato ya ba oyo tobengaka nini, ba biloko ya bajuif oyo tobengaka nini, ba kabale juif, bato ya ba science occulte. Donc motu moko te aodétrône nga na science occulte te, parce que jusque là naka na record na nsima na nga namoni moto asali makambo koleka nga aza te. Moto azomekameka kotiaka mwa motu eza kaka bundalesi oyo baye nsima na nga, mais akoki na record na nga mpe nanu te oyo nakopesa ye manto mpe te. Tokozonga na mambo ya église parce que il est important à chaque fois tobeta lisolo ya église mpona koéclairer un peu lanterne ya Donc la prophétie là est nulle. D'accord, la prophétie elle est nulle quand même. Bon, après le discours oyo olobi ta mosusu bato mosusu baomona nga nini po eloko mo oloba ye nécessaire. Natuni yo pourquoi bazobenga nga te, yo olobi peut-être le c'est moment pas le n'est pas moment. encore. Non, le moment est là parce que mboka ezo traverser crise. Nga mutu napesi baorientation nyonso ya mboka yango ezokokisama. Nalobaka l'élection sera faite, mais on risque d'avoir un léger glissement. Léger glissement veut dire 1 mois, 2 mois, 6 mois, eloko moko osalema. Au cas où j'avais déjà prophétisé devant yo, devant Batutu. Si ça ne marche pas, il y aura léger glissement. Pas Mais un apparemment, glissement. kozala te, selon le président de la CENI, Denis Kadima. Mais kozala te, lelo aza na mbongo te. Ba biloko tout oyo eza na Chine, soki na mboka ni na Corée. Mbongo ya vie eza te, le gouvernement l'a répondu, il était au gouvernement. Pas premier ministre. Sur 300 et quelques millions, sur 400 et quelques millions, oyo ba bakisaki po aya na biloko na avion, bango ba disponible à opesa 300 millions. Mais 300 millions déjà wana, eza des insuffisances. Donc il faut biloko eya na bateau, mais ekoya na bateau eza combien de temps? 2 mois. Donc on fera toujours un report, parce que bamachine na babulletin wana eza kuna. Et puis awa mpe distribution ya biloko wana ekóma mpe ekende na baintérieur, toza na baproblème. Bato omoni baavion, baloue baavion, nani azwi mwa deux avions, d'accord, mais ekomi, est ce que ekomi? Bon, d'accord, ekóma na baprovince ne kote oyo toza na baproblème ya bacarte duplicata. Président ye moko moto alobi likambo ya duplicata, abi moto na ye bale ye 10 000. Tala bato baosinye na moto ya présidence. Papa, tala oyo, mbongo oyo mpenza. Donc basinye mpenza candidat ya président ya République. Mais balie 10 000. Baleye, babi il faut 10 000 francs mpo baduplicata ye. Oboyi, vanda, ocomprendre. Donc même nga awa natali carte, elongi elimwe. Oyebi ke natali yango bien te. Ntango nakende lelo na kosala bacourse, na se retrouve elongi na ngai ekomi tache tache. Mais ngai nakokende ka bongo, elongi emonani te, moyen. Nakokende ka bongo na na swa te. Bo ba duplicateur te. Kino za duplicateur. Na 10 000 te. Te, yo ozangi 10 000. Naza yango te. Yango elongi ekomi pembe. Tala. Elongi ebungi ko. Ekomi obunga te sikoyo. Ou bien tokende yango kaka bongo, bato bazalaka flou flou. Bongo sikoyo tosali baopoza, bazwa nani? Mais moi elongi ezali quand même. Yo moi ça va. Ngai quand même moi elongi ezali. Bakombo eza makambo. Mais en tout cas na elongi ya pétage oyo te, seni mpenza awa boye eswaki mpenza pour la première fois na ndimi omo Denis, pardon, libisanga, au moins naloba ata vérité, ata mwa eloko moko awa mpenza. Échec. Te, kote oyo mpenza nani nanga. Carte esimbi te. Nanga mpenza. Nanga asalaka bacarte. Asalaka carte ya nanga ya ti lelo ezali ya bilongi ya couleur. Bon, ya alelinga mbongo. Mbongo eza te. Ke biso moko tosali baélection, nanga mpe asalaka ya biso moko. Donc vraiment moi pétage côté carte peut-être ndenge les restes ça va. Ça va, mais oyo esimbi. Allez, on va évoluer. Diplaka ntango tosa. Donc il y a encore beaucoup de problèmes. Et puis so otali bato baprêter na baprésident baparti, baopia biso mbongo ya campagne te. Donc na UDPS bapesi te, badéputé tout tozolela. Baparti na biso baopia biso mbongo te. Bape bino kota suka. Teya wana démissionné comme opesa ebimaki, tosali toke kaka. Mais Bitumba. Voilà, donc il y a un problème. D'accord. Il y a un sérieux problème. Alors, je pense qu'on a interview Mokonzi Mboka en France 24, avec qui est pas bah, journaliste, il y a France 24 et puis il y a RFI. Retenez quelque chose, interview à 17 minutes. Bon, là, on a retenu le président, alobi ke Katumbi akopesa ye leso te. Elongo na retenir ka yango. Mokonzi ya mboka akosi? Non, eza combat politique te. Na minute oyo baza baadversaire. Bango tu baza na terrain. Baza na terrain. Lobi na minute ya bakomi baennemi juré, c'est-à-dire kende eza wana, bakokutana nga na jour ya discours ekobima. Donc il faut okanga motema, moto aolela te. Batuni ye question, abi non, Moïse te asala rien. Na Katanga. Maire wana kutu, gouverneur ya nani kutu asali. Mokonzi ya mboka apesi ba international. Apesi baexemple, aéroport etongami na nini, na Kolwezi. Asali eloko te mpo na ye. Et puis c'est normal, tokoti campagne. Campagne ebandi. Akopesa eroso tata bayi bamasa na minute oyo, moto to aka mabe. Nde ozomona position ya Martin Fayulu? Fayulu na doute na candidature na ye, mais bon, tant mieux. La fois passée mpe akendaka na bato, azwaka député ka moko Kongo mobimba, azalaki na moko to mibale. Te, azwaka mwa André 4. Te, 4 te, ah 4 ministère te, azwa mwa ministère. Ah. Eh, 4 te. Bon, malgré fulu nyonso azalaki nango wana. Ye alingaki pouvoir yango te, azwa ministère ndeni? Eh? Obi? Ye alingaki pouvoir yango te, azwa ministère parce que te, la fois passée. Kasi 2018 abundisi ya ye awa te. 2018 abiye moto ayaki élu. Non, naoloba 2011. 2018 wana. Kasi mais kasi azalaki makasi te. Pourquoi balwaki babimisaki ata 10 candidat député te? Mbala oyo asali fuite de Mahomet, parce que modèle oyo naomona Bandundu, secrétaire général wana kuti Bandundu ezalaka ye opposition, mais UDPS nde amondi ya UDPS ndenge ake déjà wana ya mwa mpasi. Ake botolango. Ezalaka mboka UDPS, ville ya Bandundu. En fait, Bandundu ezalaka mbila UDPS. UDPS moke Katumbi, mais ezalaka plus que UDPS na bakatumbi baobunda. Yango il faut biso naokamwa campagne yango bazwi biso to bakolo mboka te. Mpo bato na biso baotuna biso tokovote nani. Ozomona biso moko mpe toasoutenir te. Bon. Neti nga boye elonga président eza na nsima, mais namonani te. Na affiche na yo? Na affiche nango ezali po toya bato nyonsaka. Mais sikoyo ata un franc ozwi te. Nazwi te. Donc kanga motema. Te, nakomi Mais kala te. soki nakomi député na Campagne ndenge na ezobanda, nga- ata mosusu soki une semaine après, deux soki semaines. Nakomi député na ndenge na nga nakokɔta parti oyo nalingi wana, nakóma na prostitution spirituelle ou bien Te, politique. Politique. Prostitution politique. Politique. So, naobunda nga moko, moto aosoutenir nga. Nde yango Nakelelaka epa transhumance. Babeda su oyo azala ne netre, nake kolela, nalela epa ndeko na nga alingi ete nakomi kolela lela epa bandeko baya bangobila. Batelefone na lere oyo ezosone, soki ekomi soit ete soit hors du périmètre, esone, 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 esone. Bamasta mosusu ya baministre, ngai na bango toza baadversaire na Lukunga. Moko ayebisi nga carrément: "Midelis, tokopo toyaki nango mbongo na kopesa première élection, biso napesi yo sikoyo obatekeka." Ah, Nzambe esunganga bana Kisasa, bamama maraîcher, bapeter, boyokelaka mama. Bazela eloko te. Ngai koto mpe nazodénonce bapaster na bino. Bon, ere moko bokomopetele ngai, naoloba vérité, mais siko moyen kozonga na kote opposition eya te. Sikoyo opposition nde ozomonela nani ya Te, élection nasakolaki déjà. Opposition. Na opposition, bon, bato baza mwa dangereux na opposition ezali Na batikela motu moko quand même. Mukwege na ye na Moïse. Fayulu a faible, Mukwege na Mukwege aza vierge, bato baosala confiance na vierge. Moïse Katumbi, il a les moyens et puis il a fait trop d'actions, il est aussi dangereux, mais il faut basala choix ya motu moko. Soki Fayulu aboya akende na motu wana, bazwi ata deux bake, au moins ntango président akobattre bango, bazalaka même na nani. Nga na Fati marie, ata nazwi mbongo te, mais nazalaka na ye, nazocroire na ye. Allez, on va évoluer bien sûr. Insécurité quand même ezo régner mpe na mboka na Papa, biso. Insécurité eza. Nawuti campagne na nga wana, nakende kokuta na base, nakomi na Kinshasa plein na Baraka. Nakoti, bayami nga, nasali discours na nga, na nabima boye, namoni basege na bakuluna bakoti. Bakuluna? Nayebisi Ezali na butu? Nayebisi bango nga na petere, soki bopetele nga awa, nga mpe na kopetele bino. Toyokani, baencadre nga bien, nakenda mpe bango mwa mbongo. Mbongo natikaki mpo na babase na ngai, bakodeli paster wana, batubi ye mbeli. Oh. Bake banyati paster wana, basimbi ye na break ka nde naloba mama Bokeci mwa batie sola mwa mpo alia break ya Bokeci. Siko bango nayebi te so bayokaki mamu nalobaki, bayeka wana plutôt azali mbongo na kati ya break. Bazwi ye break. Bazwi ye break kao. Comme napiaki numero na babase nanga, babandi obenga papa awa, natindi akende boye, paster ya l'hôpital akufa. Papa, tosengi basoda babi, ifo okende oluka basoda na, hein? Na sous-sept, chef azali te, ake. Ah, moi basoda baya eza te. Donc l'insécurité est vraie. Likambo oyo bakatange na ba Bon, Non, ça, c'est na Bakasaïen. Ça, ce sont des choses politiques. Politique, hein? Oui, parce que Katange na ye na moto Na Kasaïen. bazaka eloko moko. Baza bato moko. Baluba kati, baluba. Baluba kati. Baza eloko moko. Mais qu'est-ce qui se passe? Tozomona Bon. ndeko azoboma ndeko na ye boye en plein jour. C'est une instrumentalisation politique. Aya biloko moko, il faut baéviter biloko wana, parce que ba bandeko biso nyonso toya bandeko. Bien Papa, sûr. nga nabali moluba, nabotila moluba te, bana bakomi 50 50. Donc nde toza wana de père et de mère, mais 50 50. 50-50. Moluba na nga. Donc bana na nga bana parti luba, bana na nga baza. Donc bref, biloko wana e, na Congo toko tenir rigueur nango te. Parce que banda kala baluba baluba oyo ya kananga tikapa balingaka kaka bakende ba ba courageux mm. baluka esika lar ezali bon namonaki analyse ya député oyo natamboli nazali d'accord na ye te nani Eliezer Eliezer je suis pas d'accord avec lui pourquoi je suis pas d'accord avec lui mm. Nous sommes à quelques jours des élections. Tu dois dire, demander au chef de l'État, à ma ministre Luba, basala ba développer mboka. Le président est parti à, à Baluba plusieurs fois. Mm. Il y a des gouverneurs qui sont là. Et il doit faire beaucoup d'efforts pour ouais. représenter l'image du chef de l'État. Mm -hmm. Ba moyen pe ezali te ba guerre ezali mais yango il faut bapesa chance la deuxième mandat. Donc moi je suis pas d'accord avec discours Eliezer. Et ya ba discours oyo tobenga populiste. mpo na kolakisa élection ezoya ngai nalobaka na président vérité balobaka hmm. mokonzi bongo te ye azo faire partie ya groupe oyo ya bato basoutenaka chef de l'état na l'heure oyo baerreur oyo ezali tokoloba yango na faut couvrir il faut couvrir parce que tokomi na campagne électorale mm. quand vous voulez faire échouer votre camp là tu dois tenir compte de ces discours là yango mbala oyo bavote mbala oyo ndenge eza boye bato ya kala ebele bakozala sanctionne mm. parce que baprometaki trop de choses mm -hmm. qui n'ont pas réalisé yo komona baparlement mbala oyo sur 500 députés okuta na 400 nouveaux voire même 450 ouais. 50 eza bato ya kala soso pembe azanga mboka te mm. mais les restes bakosanctionne bango pourquoi net discours wana en tout cas moi en tant qu'analyste et en tant que mosakoli c'est indirectement euh, contre le président mm. bosali rien yango omoni baluba bazokende na katanga katanga azali deja na avance banda kala banda kala oui. il y avait beaucoup de, de, de minerais banda kala ya neti kivu Mbujimayi azalaki kaka na ba Kasai ezalaki kaka na ba diamants. Mm. Il y avait pas trop de minerais. Il y avait pas trop de choses. Donc développement ya mboka ewutaka mpe na sous-sol. Mm. Ozomona. Et puis baluba mpe ba pouvoir mpenza ya makasi bazwa wi bapingaka senda ba senda azalaki moluba ba mabi mulumba eh, bato wana bazwaki ba primature na ère ya mobutu mm. politique eyaki différent na lelo effectivement euh, le président vient d'arriver soki atiaki ka trop côté wana bato banga baloba adeveloppe mboka na ye il fallait ka ndambu ndambu yango asalaki projet oyo ya barégion nyonso wana ya voilà il fallait bas'imprégner sur yango des discours comme ça ndeko lezer c'est pas bon très bien mm. allez l'homme de dieu mm. on vient de voir euh, aujourd'hui vérité mais c'est pas le moment c'est pas le moment nayebi te soki nalobi on comprend c'est la vérité certaines choses olobi analyse mm. mais na aire élection le moment n'est pas bien choisi na aire élection sikoyo ozo faire échouer parti wana fragiliser côté fragiliser côté na minute oyo nous couvrons le trou très bien ah. Tout le monde tout à l'heure euh, na na Liberia, na Liberia euh, élection salami en tout cas ba résultat presque bimi. 86% ya résultat ya suffrage en tout cas emonani. Alors euh, euh, le président euh, sortant a échoué, opposant na ye moto a gagné. Tout le monde a déclaré discours en toute sportivité et ça vraiment bien. Est-ce que climat ya bongo ndenge ozomonela awa toko retrouver yango awa eh. na Congo? Awa ntango moto akobima bakobude ye. Hmm. Georges Weah mpe naleki a tweete na, na compte ya Balongoli ye. Georges Weah azwi te na baélection. Ah, deuxième mandat. Deuxième mandat. Azwi te. Azwi te. Ah, Joya na ngai. Ancien vice-président moto aleki. Naleli. Joya, osali mpe rien. Mais alobi a déclaré a félicité. Ye ata balle azali na balle rien eloko moko ya malonga te. Oh. Hmm, asali eloko te ba fête elekaki. Te azwa ballon d'or. Azwa ballon d'or. Kala ti. Ntango ye akomi fallait bazwa ata coupe d'Afrique. Ta bazwa ata euh, coupe du monde. Ntango ye akomi président? Eh. Ah, bafete elekaki trop na hmm. bajoueur fali mpe aleka kuna eh, bafete eleki musika na elekaki trop azwi te eh? te azwi te bon likambo te hmm. afélicité eh? afélicité eza climat oyo tolingi mpe awa bon bato wana bazalaka mwa ba hmm. mwa avance climat na awa ekozala nanu te awa yali sauve kipe. Allez, on va évoluer. Euh... Mais en tout cas, félicitations à Goya. Ouais. Ndenge accepté avec sportivité. Asepeli à reconnaître l'échec na ye, à féliciter moto a gagné. En tout cas, j'ai beaucoup aimé les images. Eza yotambola déjà na ba na ba réseau, c'est très bien. Et, et parce que tangi mababa awa Léopard euh, équipe nationale, toujours beta lobby dimanche. Au moins to beta toto beta awa c'était je crois le mardi ou mercredi. To gagnaki 2-0. Mercredi, to gagnaki 2-0 contre. En tout cas, jour wana, jour wana sololaki na euh, ministre. Hmm. Pendant ba 30 minutes na félicitaki ye pe na yebisiki yo okritika ye trop. Hmm. Il faut réussite ezala. Hmm. Euh, asepelaki na reproche napesaki ye et puis alobi tokosala beffort et puis l'entraîneur là il est bon il est bon et puis euh, l'appui du président de la République aussi était bon sa présence au stade oui. euh, ndenge akendaki kokumisa après victoire akemona bango na vestiaire bango sauf que bajoueur baprofite badiembeleli président na biso tolingi bongo te euh, mwa respect ezala aza chef de l'état ata ye mwa respect mm. oyo odiembela président ata yo moko so akwei donc je crois que simplicité ya président wana ya bien mais apesaka bango kaka bambote mpo mm. aza président euh, donc na lere oyo nayebi sentiment sportif eza kati na ye tala bajoueur moko adiembeleli ete mm. wana ya nzoto ya mama euh, nzoto ya bato ya mama denise moto nyonso akobanda oya osimba yango boye te donc euh, même baninga na ye président bapesa ye mbote boye donc il faut bajoueur heure moko egare ezala ata président atendre loboko ayambi yo mwa respect omitiki kaka omitiki mais kodiembela te kodiembela te mais vraiment l'attitude du chef de l'état ya okende na stade ya bien encourager ba en tout cas euh, nous souhaitons que bagagner lisusu mpona kopermettre tokende coupe du monde tokende coupe da coupe d'afrique ya confirmé coupe d'afrique confirmé oyo mpe coupe du monde mpe c'est tokokende donc nzambe asunga espoir ezali hein ezali équipe eza makasi équipe ezali entraîneur azali mm. bato amotive patrice desabre eh, mm. bato bamotive na gardien na biso ya sika wana ah, mosi eh. métier akenda wapi azali métier azela nanu mwana wana aza bien azela nanu azela tozongisa nanu te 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 ye ezalaki ah ake boye ba posa pembe wana mais moko azotya babi moko namoni atya ameti ameti atya meti mosala bamécanicien bazala bamécanicien mingi bazala bamétier hmm. eh, mais bale gardien te nanu toza gardien ya meti na congo te eh. oyo wana soki okeboye te ye mpenza boye bale ekebo soki akei boye bale ye avanda nanu eh. tolingi oyo wana azoyamba bien ayamba bien mosi azokotisa babi te hmm. très important 5 matchs euh, joués avec le nouveau entraîneur, 5 matchs gagnés. Je pense que Zaïlo Moko a très bien. encaissé Mouké. Il faut qu'on félicite. Un seul but encaissé. Ouais, ouais. Donc, il y a un moment là, on doit encourager. Ah ouais. Métier à Vanda. Métier à Vanda. Métier comme les actions. Métier à Vanda. Comme Kimi, parce que la vie est côté et tout. Alors, accepte Coupe d'Afrique. Hein. Au gardien, pas nécessaire. Tu gardien nécessaire. Sauf encaisser trop équipe Barat. On va évoluer bien sûr avec l'homme de Dieu. Cette fois-ci, c'est pour prendre euh, la page culturelle, mais avant tout, tout le monde qui église. Église, tout le monde, euh, moi, nous, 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 ils ont continué, ils ont continué. Euh, enfin, quand même, tout le monde, moi qui me parce que tout le monde qui est bakonzi. Alors ça, ça normalement. Bon, euh, ce qui est vrai que bandeko ya mosusu baosala bathéâtre sala bathéâtre parce que bato ebele oyo banomaki na oyo bazo initie mm. bana bon témoignage te mm. ezalaka kenza ezala eziba ezala mukuna ezala bato wana nyonso bati na olangi wana mm. bango tu wana bana kata baza mpenza na crédibilité makasi te par rapport na mboka il faut toloba vérité mm, mm. par rapport na dodo okay. dodo il a la crédibilité Erreur ya Dodo eza visible te. Bato baoluka luka yango. Mm. Alors ntango bakendaki epa président, président azali clair. Ayebisi bango bozonga na position initiale, c'est-à-dire bozala nde bozalaki. Mm. C'est-à-dire Dodo reste le chef, bozonga. Mm. So, une année après l'élection, c'est-à-dire une année après élection so esili, Dodo a deux mandats, il a deux ans. A deux ans il faut akende balongola moto na assemblée générale mm. bango bakosala bacoopération ere moko bakezwa mokonzi moko boye aassiste na biloko na bango. Ami na bango aye ko assister. Ministère ya justice ezali ko représenter président ya République. Donc euh, l'assemblée générale est convoquée par le président des églises de réveil. Ntango abengi yango bango nyonso faut ba se retrouver et devant la présence ya Dodo azala azala te mais majorité 3/4 faut ezala egagner. Donc bavote ke ye faut alongwa batia bango bazo 7 ba père de réveil, on leur a pas accordé, baza ba membre effectif, bana mandat spécial te na kati ya arrêté, bana mandat spécial te. Donc bref, basali ba théâtre, même ata batie ejiba, ça ne change pas mpona komontre ke bazalaki na babondelaki Nzambe bien te. Po so bobondelaki Nzambe bien, bon, bopona déjà évêque moko ya bien. Comment bobondela botie? Je préférerais kutu ata kutu ata langue ya bato, mpo aza na maka, aza mwa moto moto abakelele ye, au moins akoka kolalisa bato motu pongi te. Mais botie sikoyo eziba, moto akolala ezibaka, moto ya bafrançais akoya kozwa poste yango wapi? Poste yango azwa yango wapi? Parce que Dodo est déjà là. Donc oyo bakendaki, yo omona ye place bakotaki kuna, évêque général na bango, tala place akendaki kovanda, bakakenza, tala place bavandaki bamukuna, omona place bavandaki te. Moto azali liboso na président eza nani? Dodo. Dodo. Après mama ministre wapi na ezi bango aza wa po avant bakende wana déjà eziba bavotaki ye déjà, tu vois? Donc bapusanaki te. Baza na mwa groupe moko ba, en fait analyse nasali eyali ke bali basala forcing et pousser bango na négociation. Ekodépendre sikoyo na Dodo na minute oyo, parce que Dodo aza wana mpo bachange lisusu statut, faut bakende na assemblée générale oyo ye akoconvoke. En avantage mpe na assemblée générale mpo bato nde bazali. Dodo wana aza wana, so bakokende na brutal wana, Dodo akobeta deuxième mandat, abeti mpe 20 ans, parce que Kakinza mpe asali 20 ans, moto alongola ye mpe te. Allez, on va mpe Dodo mpe avanda na ye. On va prendre Ngabe namonanga mpe mabe te mpo na nga, kaka namoni akovanda na ye. Avanda na ye. Mais jour pétage oyela biso alepa, tolongoli bango nyonso, tozwi, totie motu mosusu, totie motu mo neutre oyo aza na conflit te. Merci, on va évoluer tout ça. Jour so tomoni pétage ezocontinue, soki Dodo asi mandat, tokoya boye pa tobengani bango nyonso, ale totie motu moko boye aneutre, oyo aza neutre wana. Makanisi oyo ezoya dans le futur, mais pour le moment Dodo asisa mandat. Mais so Dodo lokola komoyamba ne téléphone, na reprochaki, abandi koyamba ne téléphone, ayaki occupé trop. Et puis Dodo a deux fonctions: il est l'évêque, président évêque général ya église de réveil, aza mpe président ya confession religieuse. Fonction wana ezopesa ye supériorité na nation, ezosala ke aza likolo na biso tout. Très bien. Nga na ye mwa age ya pembeni, naleki ye mwa moke, mais na fonction likolo. Te, il faut ondima. Ah ouais. Aya likolo ya biso tout. Très bien. Na minute oyo c'est lui le top, hein. On va prendre la page Là où nalinga culturelle. Bana na ye ata 20 ans. La page culturelle Ata avec 25. le prophète Denis Lessi. Olandi Rumba Forever. Nayoki eloko yango. Osepeli? Te. Comment osepela te? Abongo babengai nga? Yo. Ba eki. Te, babenga te, malongo ekozala te parce que bon, ba réunir au moins ba génération nyonso. Te, na boye nga na te révélation de l'année, namoni gospel, moto ya gospel aya te. Question na yaki na conférence. Oui, gospel ya te, parce que bamoïse baodéfendre bien, banani oyo notia rebo, ata yo moko, ah. Par rapport à génération. Non, mais Kalamba bazali auti ozwa trophée. Bamoïse bazali, batekaka bamillion koleka bamusicien ebele. Oyo bango babengi wana, il faut batiaka, quand on met la musique, on met directement, faut bato na biso mpe bazala. Nga naza faux pétage, fa babenganga comme nene Yo. Na yo te. Amadou Diaby. Non, Diaby a faux. Ye moto abengai bato, ye moto abengai bato. Ye cope na ye, cope na ye ya kala. Ye moto apesi mbongo. Vieux Suzi faut akende pension. Vieux Suzi avie na biso, mais il faut okende pension. Te, abi casting na eza irréprochable. Te, casting nini? Eloko nini toyoki wana? Toyoki kaka Ferre ya kala, toyoki kaka nani baobuna, toyoka kaka nani ifa batia biso, ata frère Patrice. Bayoka nkunga. Bango baza barumbiste, ba Oh, Patrice. Mais tobeta rumba. Moïse Mbiye bino tout. Mama balingaka bongo mobali oyo azalaka Mais yo na bandi sika, tendresse. babengi wana Yoka nini? nanu soki totie ata libala, libala eza kole ya Nzambe, donc eza rumba, eza rumba. Ifale babenga biso toyemba. Yo oza bandi sika. Po bafutanga cachet. Non, naleki Bandi bango. sika. Naleki- Ba Moïse natanga Mbiye, oui. kombo. Natanga kombo ya batonga, naleki koyemba. Baza ata 30, naleki bango. Oyo bazalaki kuna? Oh. Kuna chanteur mabe azalaki. Nani? Rumba Mpo Forever. naleki Rebo te. Te. Rebo aza po te, nayoki batieli ye batotine. Te. Oh, eh, eh, non, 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 fa batia ata béton. Te. Eh, béton anga pandeloko wana. Sika se aotala bato. Eh, non, non, non. Ata Moto général aleki- monene, hein? Non, vieux alali, mais nasepeli na vision ya nani? Amadou Diaby. Ya Amadou, oui. Na Mansa Musique, Oui. maison de Hein? production. Obe- Mansa Musique. Mansa Musique. Mansa Musique. Mansa Musique etayi biso te, mais na félicité ye quand même, ndenge quand même a réunir bana, bana Congo. JB abandi, Kofi, Wera. Bazwela kala te. Oh. Ouais, bazwela kala, mais nasepeli quand même. Fally, Ferre. Fally, eh, Ferre. Okota bato baokipe bango te. Karma baokipe Pa. Fally na Ferre. Karma Pa Manda Eh, Chante. eh. Nani lisusu namoni kuna? Lokwa Kanza, baza mwa ebele, hein? Kanta Niboma. Asila ye ayoka na suku ya kala. Mais rumba, bango nde bakolo rumba. Eh, mais bato ya kala. Eh. Mbilia Bende, nasepeli. Mbilia Nairobi Bende. nake Nairobi ya ye, ça va. Mbilia Bende. Bamere na biso lokola mama Tiala aza te, areprésente. Areprésente. Toyoka ata consolation. Eh. Mais Idée osepeli nango, mais casting te. Idée nasepeli, idée, Mais vieux Suzuki ase apete. Mais pourquoi tu bakati kaka mpona deux artistes? Hein? Nzembo eza molai ya. Mais bato bana moto bango wana, Fally na ye na Ferre, le reste Ah. baaccompagne moto eza na Wata minute mpe abi ayembi. Te, Wata, Wata eloko nde wana oyo ayembi ya bolingo wana. Ah non, la soki nzembo wana ekoya boye, toza en danger, toza en danger, toza en danger. Mais casting nasepeli nango te. Parce Bato que- ebele bazangi. Te, bato ebele baza te. Yo otya Rebo pendant ke bamwarabu baza. Anita Mwarabu. Ah, oui, bayembaka bien. Bafille mosusu wana bazali balance wana, yanse mwana mwasi moko boye akitoko boye, ayemba na ayemba na oyo Gaz Mawete. Ah. Mais la fille là, il chante bien. Mais est ce que bayembaka rumba bango? Bayemba rumba bango, ata afrobeat oya biloko wana. Eh, awa eza makambo ya Te, rumba. natuni petit ayemba rumba. Nani? Nani, nani? Rebo ayemba rumba? Te. Ah bon, so baketia ye nini? Baketia ye na likambo nini? Hein? Vieux Suzi okoli nini? Tika Hein? vie, ah. Natiki nanga wa vie nanga, mais vie obeti obeti libanda. Mais nani ake kozwa Rebo? Rebo abeta Inosa, Inosa abeta rumba. Hein, ya batala kosaute saute saute banda ntongo tipo, baketia ye kuna. Asa abeta mpe rumba moko wana yaka bien. Ah papa, moi okomotanga moko. Te, abeta rumba moko Mais wana yaka. bakolo rumba toyebi bango, bazwi bango te. Bato ya bien bazali, bazwi Wazekwa te. Te. Moto asali plein na stade, bazwi ye bazwi ye te. te. C'est pas bien. Jackson, hein, boratise. Yo atala génération, azwi motu moko Joseph. Te. Ndenge azwaki Karma Pa, Te. atiki Wazekwa. Te, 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 mais Kamapa aleki Wazekwa te. Kamapa abeta ata stade moko te. Wazekwa abeti martyr, ata azwi bato ebele te, mais abeti martyr te, abeti martyr la non. Asali banzembo ya makasi na mboka oyo, na bakofi na banani. Non, Wazekwa aza makasi, babengi ye. Wazekwa monstre. No, monstre fala azala. Oh, azala te kwani bafille ya danse baza wana, pourquoi, hein? Allez, on va évoluer bien sûr avec les prophètes. Bambo batomboki, donc toyebi te soki moto Te, bato balekani. Nga naza na milimo mabe awa. Agangisi bamboa. Camarade ya Joas. Ah d'accord. Bana. Merci beaucoup. On va évoluer à bambo azwi pétage pour comprendre. Eza week-end, donc ezalaka ndenge wana, bambo bacomprenaka ya week-end. Mais en tout cas, Moi pétage ezalaka casting bien. toboyi. Casting. Eh, mais idée eza ya nani? Amadou Diaby. Non, Amadou, non, non, non. Amadou Amisi. Mais Après Wenge. Mais lokuta mabe, namoni babengaka période moko, babengaka béton. Nga nde naboyaka, nayeba te idée yango ezali boye. Babengaka béton? Oui. Po béton sani? Non, nga participe na eloko wana. Maintenant nayembi te béton. Ayembaka. Voix nayebani te na bato. Eyebani. Aleki ba musicien ebele. Beton. Eh, asa yemba. Beton, beton, kasi ayemba te. Ayemba nini? Ayemba na beton oyo daye, ayemba. Ah! Eh, succès pe. Nzembo yango yo ozoloba. Te mais na beta te. Abeta aza na banzembo aza na cette chanson na ye aza na studio eyembami mpe bato bayoki yango abima kala te. Beton. Beton a dangereux mais casting tosepela. Yango ebimi kaka deux chansons ebimi kaka deux bato. Tokoki kaka voix ya Ferre abundana na ye na Fally. Oyo hmm. Nzima wana ake na biloko na ye. Félicitations. Merci beaucoup. Mais, Félicitations. Amadou Diaby. Amadou, faut namona yo parce que naosepela te. Hmm. Bando bandaki makambo no ya stade ti lelo nalobaka na yo mais te azalaka très occupé. Lokola aza na bonga na occupé te. Ah boni ko yo mpe ozokumisa ye trop. Papa Amadi na besoin il faut tosola ngano na trois concerts. Mais mzala na kini trop te osala ndenge. Nani bon biso tozala na kini yo mpe owuti poto nga mpe nawuti poto yo wuti poto mikolo te yo ozala okipe te yo yo kutu okipe ya libela Paris banini baobengo kuna Las Vegas biso tuti otambola. Junior Tunga. Eh, Junior Grand prêtre Arthur Nzemene. Bien sûr, na ba Arthur eh. Nzemene. Yo yo bobebisa mutu nde bobebisa nga oyo. Aya na 15 valises, aya na 15 valises. Eh. Ah, tika ngai nazosola na solola. Eh. Kombo oloba ye. Nayeba kombo. Junior Tunga. Non. Amadou Diaby. Am Amadou Diaby nde na na problème na ye. Ah d'accord. Idée na yo kitoko. Mais il faut ozala na bato okoa biso mpo tofula babiloko mosusu. Mm. Po bato ebele ora esila. Il faut toya kofula po ora emata. Nayebisaki ye. Yo sikoyo ozotia bato kaka boye, il faut oya konde mpe asi alemi bopesaka ye badimi te yango alemi na ye azongisi nga nga moko nazonga na terrain abi bopiaka ye eloko te so boye bosala ye bamakelele ya pamba yango asala bino oyoki mpe vocal ya wera oyoki JB oyoki te nayoki te nde bango ebimi nde ebimi eza deja bato mais vocal oyo toomona na réseaux sociaux ezaka mibale vocal ya Fally na il faut promotion il faut promotion eh, idée moi bien il faut promotion. Allez, on va rapidement évoluer et puis prendre euh, d'autres actualités. Fally Ipupa tout le monde va commando la répétition. Ils ont un message na, na une non, semaine non, concert obetama. Nga na okende concert ebetama. Fally aza na problème te. Bambwa ezali, sécurité ezali. Bambwa ya Boketshu ba reserva ba pesa tricot na caleçon. Pourquoi na Boketshu ba combattre baza ebele? Ye moto asala makelele mingi. Bazwi tricot ngo wapi? Nayebi te soki bakende kozwa makangu ne moko babendi yango. Nalia na nga ba mbisi na ba restaurant ebele naye na Mambo Galaxy nakuti poisson tala mbisi mbisi pe ya mwana te aza mineur te aza mukolo donc bokolia yango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ye mbisi basangisi ye na makemba basangisi ye na poivron basangisi ye na celery basangisi ye na pomme de terre basangisi ye na munganza donc mbisi azwi vitamine baza lisusu na ngulu baza lisusu makayabu brochette oyo tobengi kamundele mayebo ndo biloko nyonso ya mboka pa galaxie mambo tozolia se mambo galaxie azosala pa na bana mboka yango wana congolais pona esika oyo kolela or ke ba congolais toyebani osali 6 mois bobundi na propriétaire tie mosapi na lisu mais galaxie mambo 8 ans quel restaurant eza mosika te Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Mpo batieli yango kaka break, bazwi sous-vêtement, bazwi tricot, batie yango na monoko ya ba pitbull. Ba pitbull wana sikoyo ntango Boketshu akuta à 100 mètres ou à 200 mètres ya salle, baye ba break, ba récupérer break ekei. Bosala bongo te ba pitbull wana. Garçon moko asombi pitbull ya ye moko, eh. aoforme ye pendant 6 mois mpo na concert kaka ya Fally. Ye ka Boketshu. Pitbull wana il faut alandelaka Boketshu esika ozala. Na solo na chura mbongo bango balobi en tout cas ba chura mbongo. Te na moni langage net ya combattant moko boye non. Odombo nani eh. Odombo babe Masombo. Masombo non, c'est ça c'est un garçon bien. Mm. Moi je veux des gens comme ça. Hein? Ata boye. Odombo ngane ngane toyoka na su bien te ndeko na ngati. Mm. Eh. Moi naloba ngo na TV te. Eh, chanson na nga moko nasalaki ya bude moto wana na nga o. Oh. Ah. Bo sikoyo ya ndeko na ngai eske yo opiaka nga la eh, opesaka nga mbongo te donc motu wana mpe apenga mbongo te me na immortalise o oh, motu wana boye aza moto abakisi aza boye ngai bietali nga te hmm. quand dieu agrée la voix de homme il met à sa faveur mais c'est mes famille ekufi te hmm. toza kaka na temps mort hmm. mais ça va Ça va, Inox peut opposer chance comme obeta na Bruxelles, Inox B. Kasi ye mbongo amona boketshu. Bruxelles. Mais il faut pas comprendre que concert na ye ezali humanitaire. Humanitaire. Faut batika ye abeta. Mm. Ba concert pe ebetama, ye mo boketshu abeta. Mm. Concert moko ebetama ye ba ba, ba Mike Kalambay babeta ye. Ouais. Natiela yo motema mm. abeta. Mm. Ntango nga na ye na Paris. Oui. Donc moi na compte ya Majabu. Euh, Majabu pe ezali wana et puis eh, ye nani euh, natiela yo motema abeta na ndenge na ye na église moko boye na ntango nga nazali na Paris voyage ya voyage mosusu wana. Mm. Donc problème eya te. Allez, on va évoluer. Moi, je et crois que combat, mm. il faut évoluer. Oui, combat faut évoluer. Euh, musique, wana, ils ont un rapport. Mm. Noir sur blanc, la prédication et la musique n'a rien à faire avec les messages du pays. Les gens du gouvernement ne tiennent pas compte de nous. toloba toloba tolobaka tolobaka na bango te bosiko biso tozwa punition likolo yango omoni mokili ekomi na états-unis bato bakomozwa ya concert soki eza états-unis hmm. bamateya tokomokenda biso états-unis mboka kitoko kuna baderangeaka bino te ah, baderange ni kuna baswanaka na monoko ti awa boye mpenza pembeni toi là et toi tu tu putain kuna tomona kutu minduki ebimaka papa eh? babomaka bato mpe wana baaméricain mais biso bapaya mboka bato donc loi eza kuna ezalaka na monoko boye boye bokuta fu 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 mais moto akobeta buti likolo te bien amérique na mosika azofinga yo mais aoya te Très bien. mpo loi eza et puis policier américain abetaka boye te donc so atie boye il faut ekɔta na nzoto donc balakisa ke lisasi il faut ekɔta na nzoto lisasi ekendaka likolo te mais na france ebetamaka likolo na babelgique likolo mais na états-unis eyaka boye alors d'où yango ozomona tokomi na biso états-unis kutu olia bien baforme omoni nde na ye te baforme ya bien mobimba koleka kutu na baforme ya poto donc ya paris donc bokomi otinda biso eh, yango mofere mobeta nde kuna bato tu bafabricas bato tu essentiel oke poto ya bapoto mm. ozongi na paris eyeka tourisme ozomona mm. ok c'est pas bien bozo rate ba prière bozo rate ba biloko ebele mm. nga naokama ba pasteur ngawali bango wana bazoteya na, na paris mm. ba pasteur nyonso bateyaka soki ayoki delilesi nde moto na bango baoya problème na mbala ozo aye tobunda nayebi so verité naobanga su te oh. naoteya mpenza naotiela bino mbila mpenza aye mpenza boye nazwa bapitbull ata 5 Natiela yango bakaleso ya bato ebele na kati ya bakobata natie na oyo ya mibali na ya basi oye pembeni na nga boye pa balongoli yo break faute na nga te eh. bon ezalaka ma façon ya koloba mais je voulais dire tout simplement que totika bato bateya babeta basala baconcert mm. bofaire véhiculer message epa na bango ntango azoteya il fait passer message mm. tu vois yango ozomona ntango bato na baloba to négocier eza na sens ke ntango baotika message baoteya ils envoient un message dans la prédication oyo bato ya kote oyo bakoyoka mm. qu'est-ce que vous voulez qu'on puisse le faire sortir comme un message bolobaki o oh, félix mwana mboka aye bolobaki kabila aza euh, nani étranger mais en tout cas moi je, je crois que éprouvé noir c'est blanc kabila c'est un patriote amu ndeko na biso mpe tondima ye mama olive abe ndeko na biso tondima ye aosala misala na ye bien et continue à nous aider malgré président azali nani azali mais mwa mbongo moke baa nango mpe bazosunga bato mosusu mm. ça fait partie ya élégance ya mboka ya mboka moi je crois que euh, Fatshi aye il fallait bolakisa ke Fatshi aza mwana mboka mm. to soutenir ye mais malheureusement donc moi je vois que fallait abeta obeta concert nga na eh, namoni baoyoka mpe elengi ya danse ah. eh, basepeli na musique Petit Fally. Mais pourquoi bayeti na rep eza message? Eza message pona kolakisa que on les soutient et on les protège. Et puis ata otumbi eloko kuna, kuna tout est assuré. Bato baboza eloko okotumba ndako na France, ndako eza assuré. Ba hmm. place publique wana mingi eza assuré. Donc bazongisa yango batumbaka gare du Nord, bazongisa yango. Hmm. Donc mais mbala oyo bakokanga bato. C'est pas bien. Puisque otangi ye Ferre Gola aza na tournée aux États-Unis d'Amérique, on a comme l'impression que l'artiste est toujours combattu. Azosala tournée, album eza na terrain. Euh, Dynastie volume 2. Euh, deuxième volume, oyo ya ba Bindombe, tout le monde eza déjà na terrain. Mais l'aura tendance à démissionner. Eza bitumba te? Bon, disque ezokende te. Faut dire la vérité. Il a fait de belles chansons, Ferre ya bato. Disque ezokende te. Pourquoi? Qu'est-ce qui bloque? Entourage. Entourage? Na système. Batika guerre. Bakoma na guerre loyale. Batika guerre. Au moins te sauf Rovero ereni bango. Oui. Adjabi marché pe nga pena na oluka lar na betisa Fally na na Ferre. Balinga pe quand même. Baolinga mbongo. Ah bayembi oyo ayembi koto oyo ayembi koto. Andimi kolonga na UFC po ya kobeta moto aza na nani. Papa omona omona ndenge likofi etamboli te. Etamboli. Motivation ya 10 millions. Likofi etamboli akweyisi mwa champion akweyi. Akweyisi deuxième fois, troisième fois. Donc s'il y a la motivation, les choses vont marcher. Eza banani bakanda oyo omona bafali na bafere ezaka nde ezali JB na Wera bana bango bamaster mais bakan mosuni mpenza avandi boye bakosala disque wekop esalema bale soki moto atie mbongo na ye baobeta. Donc moi je crois que temps ya clivage esili. Ye aboya aza kosala featuring te, mais asali na bamaster na ye na bapeti na ye emarché na mayaji, bien que eza national, mais ya bien. Mais sikoyo il faut bapusa yango promotion. Promotion eza te. Laurent Tendance akei akei peut-être eza mabe. Le moment était bien choisi pour yakende. Bon, Laurent Tendance a journaliste na ayebi makambo na journalisme, asenti ke baoyoka ye te, bayoka te. Équipe ya pele ya tetu bato wana ba bato te. Batikelaki ye asala mambo ya stade awa. Non, mais asali soki asuki wapi ya bien te, eyelakisaki ya malaise. Yo yoka na kaya Fally, yoka bachangement ezalaka te parce que bazo travailler en professionnalisme. Moto moto ayebi salaire na ye, moto moto ayebi nani na ye, passeport eza epa musicien, ayebi ki na na 4 ans na na 5 ans ya Canada. Eya deya okima ndeni so okimi nde baye obotola yango, okima ndeni mpo mundele ayoyi so me yo oluka mokanda me yo oza 4 ans. Oza 4 ans. Oza 4 ans, oyaka okenda okende wapi makasi na bien na yo yaka soki ongo pemi opemi soki ongo kende kende. Donc bref, il faut que le Ferre, c'est un grand artiste, faut bateka ye bien, faut bateka ye. Ferre aya neti babiso te, nga na ora na nga déjà Denis Lessie. Ferre aza na ora te, bainterprete yango mabe. Okutu Mais nanga nazo aider yo na yokelo na oloba ora na nango, j'ai une aura ya dimension mosusu na spirituel na na biloko ebele. Même Fally ana eloko nga na nango te. Nga na bango bakoteya nga na oteya te, bango bakolongola moto démon te, bango bakoguérir te, mais nga nakosala, mais nga nakoyemba lokola bango, nakosala oyo bango bazosala, mais bango bakosala oyo nga nakosala te. Boso Nzambe abengi bango. Aobenga nini? Nani ayaki awa soki wana oyo nani oyo ya lemba oyo? Dakumuda aza. Azobela. Koto oyo bademo baza koto so oyebi ya ya baotake yo mpenza ke bale yo. Ah bon, kuta Nzambe. Nde totelemaka awa, tozala na komba ya nation ti mokili mobimba eza nsima no, bademo tu baa nsima na. Ah bon? Oui, bademo baderangeaka bango. Tokokimela wapi? Bademo baderangeaka bango te parce que bayebi ke baa na bango bato ya mokili, bamosusu mpe bato ya kisi. L'aura est différent. Nga nakobeta miziki sans kisi, moto akoyokanga. Oh, mais nakoti lelo alimentation mpe bamoni moi 200 mo bantoure nga, ah, artiste non nakaye bien, bamosusu député non, moi j'aime ça. Mais bango bakoki leta mbongo na motema atika aya boye basi babetaki ede eloko moko et puis nde mpe naza wana so atiki miziki wana ye koyemba koto disque etekama te, bato bakoyoka ete. Mais mingi mpe babongola motema. Yo mona Carlito te? Carlito alala. Alala libela. Nzembo ekoma ka album moko abimisaka na eza na succès ti. Bato bakatisaka boye nde esimbaka mpenza te. Ekosimba te mpo kote oyo owuti eza molili, oye kote oyo lumière esimba te. Mo te Ferre ake kolamwisa bato, ake kolamwisa bato bakufa. Sikoyo ye akufi na bango te. Mama na ngai, papa ye na loi ya grandeur ezalaka. So obendi moto ana moto. Fally ake koyemba na par exemple mama oyo Dipanda. Charles Dipanda. Eh, omoni mwana nde ayebi lingala te. Bien. Ana ora kuna na ora oyo ebeti. Ake koyemba na Dadju. Aka na moto, Dadju pe moto epesi. Ba travailler na moto alali te. Po o soki yo bendi ye te, ye nde moto akobenda. Okaka ye nzembo elengi hein? Ozomona mabe ya kokende kotravaille na moto alala. Yo mo omona ye mwana petu mwana abeta voiture oyo ya pesa liboso pali ake na guerre wana esimbi te. Naleki na kiboga esimbi te. Mutu tu azala na passé ya pasi. Ya nécessaire faut étaler yango te. Omoni ye mo azongeli pardon. Parce que c'est l'époque de Fally. Fally ake. Parce que batu tout oyo basilaka balingaka kojembela. Or, ya beti bongo na banani oyo ayembi na bango oyo aza na ora. Nana na moto. Malage ayemba combien de fois? Combien de nzembo ya malage esa succès? Nzembo na liboso ya matanga. Boule ya nzembo ya matanga. Tolelaka ba ba stress soki olingo olela mwa moto mwa kala oye na boule. Depuis pesaka deuxième nzembo. Pia ngai nzembo ya succès ya malage. Tokofela ke poser voix na yo. Comment eloko yango comment? Nzembo yango. Nani? Ouragan. Eye mwa mopepe. Malage yango mpe ayembi mpe akutani su na Ferre. Ferre abomi ye lisusu. Na chant. Abomi ye. Mais soleil wanga sikoyo. Ah. Bon wanga asu na succès. Wanga atikalaka na sape. Diva Mbron. Na présence. Eh, ezo aye bo tandi mobali aye. Forme présence mais succès ezali. Nzembo yango nayoki yango te. Le euh, comment Serge Mabiala. Te Mabiala le meilleur chanteur. Mongongo kitoko mais succès ya te. Ah. Eh. Nazalaki na Paris fa nalamba ye mais nayi pressé. Mbalo nde nakokende fo nalamba Serge azonga mobimba. J'ai jamais vu une voix comme lui. Donc, miel. Ah non, nani? Miel de son. Miel yo moko kesira na yo yoka déjà miel. Mazala kila azobunda te. Abunda olobi azobunda. Ozo comprendre? Anora te. Ana fula. Nani so ayembi? Te kasi tanga na tanga bango nyonso mpo na oloba vérité. Ah. Emile Alias. Ah, Emile ya moto ajonga. Emile ya moto ajonga ba dimanche nyonso. Jonga siya contraire ye. Aliaka le moko na Paris sans succès. Nostalgie ya banzembo ya wenge. Totikaka ma voix moko amataka boye ba période ya ba manda. Eh. Ah neti manda te. Eh. Donc to namona manda amataka eloko nde wana ayembaka na wenge wana. Eh, eh bayo tiele balaka. C'est-à-dire bakoma ba musiciens nostalgiques. Manda ye moko akomi na TP Okezazi. Musique ya age na ye te. Mais akei parce que c'est un grand chanteur. Et puis bapesi héritage wana. Lelo na nalali. Nayoka moto moko ayemba libala eza malamu. Oh, nzoka nde lopango ya bavoisin. Ah, donc moto moko azoyemba. Donc quelque part mpe nazoyoka yango na mwa baplace mpe nakotaka nakoyoka yango. Malembe malembe ezokotela bato. Tobanda projet na yo oyebi yango. Donc on n'avait rien de fétiche. Yo moto omemanga moto ya liboso na studio ofuti moko. PTH. Yo. C'est toi qui as payé l'argent du studio. Bana Kinshasa monde entier. Producteur na ngai liboso yo. Nzembo ya pétage ye moto afutela yango moko. Tokoki composer yango na ye. Kuna na kati. Na studio. Na studio. Ntango naotia motu boye, ah! Babikisi. Yo ozalaki wana. To créer biloko wana na studio ngana. Alors, bao bazwi chance. Kisi esimbi. Bake. Oyo bazwi chance ora eke. Bazwi. Alors, Ferre a joué avec les gens qui n'ont pas l'aura que lui. Ba inférieur par rapport na ye. Abendi ye. Po mutu po ozala na succès, faut bato balinga yo te. Oui. Mais bato wana soki osali nzembo, bato wana baosali. Baolinga yo te. Yango azobimisa kikangi yo. Voilà. Po emeka mpe kobenda oui. album. Parce que ntango asali eloko na ya bizorbi, imati. Imati. Na peut-être sozo comprendre. Yango sikoyo abandi danse mosusu. Kikangi yo. Eh, a comprendre que na danse nde ezopesa ye. Akie na danse. Parce que bato wana bamemi ye merde. Ba musicien nyonso ayembi. Mais bango moko basala mpe promotion album yango te. Basala nini? Bayi Ferre na mbongo, Ferre mo asala. Ferre mpe moye mpe asala bango promotion mpe. Non, eza te. eza banzembo na bango. Donc eza banzembo na bango, bakoki koleka na ba émission te, bavandi ba grand patron non. C'est là où le, mwana Popi a comprendre que je dois travailler avec Fally comme je peux travailler avec n'importe quel Man, JDT. Ah ouais. Papa Popi, mwana Popi te. Il y a Papa Popi. Papa Popi, le beau gars. Eh. Papa Popi. Papa Popi, hein. Eh, Papa Popi. Dans les là, faut nga parmi ba fanatiques. Na côté à voix, nga na lingana nga mabiala. Deuxième fois. Côté nani eh, ténor, ba première voix, AJJ. Na, eh, na nani na Ferre. Chair de poule. Côté Onjima, oyo banzembo oyo ya nostalgique, Fally Ipupa. Côté hors série voix sexy, Koffi. OK. Mais biloko na ye wana etremblaka wana eh, Koffi Olomide. Sikoyo na pétage petit na nga nani beton na rebo nayaki epa rebo lokola beton abimi na bendani nakomi epa ya eh, beton nakosupporte deux personnes te donc nakomi nanga nazongi epa ya omoi era kala nde olobaki mambo ya rebo na nzembo wana nandima mais sikoyo naondima esu te okomi na beton nakomi na beton donc bref eh, la chanson de Ferre ne passe pas à cause ya bacamarade na ye. Babendi ye vers le bas. Babendi ye vers le bas. Faut asala eloko mosusu. Kikangi yo ezoya. Nzembo ekufa. Ekobima lobi. Lelo te lobi. Ekobima lobi. E yango nde ekomatisa ye. Le reste wana nyonso ekei. Mais asali bolamu. Ekomi irrécupérable. Irrécupérable osala soni. Eloko ekoti na toilette osala. Papa soki oke break na toilette eketi. Obendi mai eketi. Bato batikali na nostalgie ya nzembo. Ba texte kitoko. Ba voix kitoko. Mais moto ya te banzembo ebimi moto na stade ya oyembaka regarde moi ka nzembo na annoncé de tata Raphaël d'ici là nzembo etekama na congolais aza congolais ama ya bato congolais atambolaka na succès bayaki na stade babeti ye bapesi ye makambo Ferre fallait azwa makambo wana heure wana ndenge atiaki ifala atia Fally libaya na poto eh, ifala atia Fally libaya le 25 novembre oyo enge ezala mais salle baluwaka yango te ezalaki vide ezalaki vide heure wana yo nani merci besi ezalaki vide abandaki oyo non du côté là de la rue tolingi ba proverbe te fala futa tata tata Ferre azangi mbongo te biloko mosusu biso moko tosala yango na bien ba candidat député nde toza boye ba patron ya banani bapesi biso bambongo te tozobunda biso moko fo bunda Fatshi mpe apesi biso mbongo te tozobunda mpo tolingi ye tozobunda nayebi te soki ozokopana nde bamusicien bango wana ifo basala bapromotion soki atiaka le 25 na Fally hein? Novembre Fally plein ye plein histoire etikali bato babuda yango ma eza bongo loi ya mboka ekenda tata Raphaël awa ya moke mibale mbala moko eh. moto na beta oyo atiaki déjà atiaki Fally atiaki déjà stade de martyr deux fois donc 80 fois 80 160 50 na 50 100 azaka na se ça passe pas wana biloko badodo kamba azosala ya oyo asuwana te te eza mpo na album te esimba te guerre esengaka bongo te ozo comprendre eh, guerre elingaka équivalence deuxième possibilité na ye ezalaki soki aboyaki arena le 25 Fally akoti ye mpe asigne U arena eh, deuxième possibilité so aboyaki farafara mpo avanda congolais avanda baa neti biso te omoni banigérien ba batravaille en équipe rem azobeta azokumisa Burna Boy moto amemaka na podium or congo toza nano na étape ya baguerre banigérien bakomi na étape ya lancement na lancement master akende abendi moninga omoni baanglophone abendaka moninga rema moto abendi ye Burna Boy ntango abendi ye petit wana mpe kuna azobeta na états-unis na place moko boye aremercie mbala moko Burna Boy ye mbala moko amati nayebi te soki okopana et c'est comme ça que bango baotambola bango baza na baguerre mais bazobendana mais biso awa toza na guerre oyo ya séparation ennemi c'est-à-dire yo soki ova na coin wana ngai na yo tokosolola te mauvais alors lokola concurrence ya baennemi eza awa il faut beta ennemi alors le 25 wana ndenge annonçaki mbongo cash pas le 25 bakaboli bato ongo mona combattant nga akota te après wana asigné U Arena 40 000 places ata kokata yango na kati mais osigne yango kokata ekomi stratégie ozo comprendre U Arena sold out. Combien de places o 20 eya bitumba moto akoti na kati ya moni te. Mais ou alinga afongola yango abeti mpe. Congolais alinga guerre ou la paix. Aza na deux faces. Ou la paix ou la guerre. Ou la guerre. Alors komema Congolais na, na langage flou te. Omoni te balandi ye na États-Unis, oyo atondisi te. Azotesa basale te parce que caméra na bango eza kuna. Eza kuna. Et puis il faut bango moko déjà bapesa biso déjà réalité. Omoni bazokata bandambu ndambu nzoka nde bato ya kofilme bazali. C'est ça le défaut ya équipe ya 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 Ferre. Et puis bazo improviser ba concert. Il faut préparer. Fallait abandi arène au camp. Azokende ne ba martyr en arena. Azokende Brazza en arena. Azokende ke Bangola en arena. Déjà bato baza ko se préparer. Azweli yango temps. Kononse demande tata Raphaël Eloni. Elota. Congolais na beta ngote mais te ah nga na beta ngo plusieurs fois. Te pasteur ki pasteur. Te. Wana ki pasteur. Te na oloba hein. Ba musicien. Eza eza na ona se. Ye mwasi abeta ngo na air ya fête ya makambo ya Wana politique. Eh. Parce que ozo présenter album. Te. Dynastie 2. Il fallait azonga na martyr. Outi martyr. Te na bien papa. On vient de premier CO. On peut pas aller de haut en bas. Non. Te mais on mibale. Non. Non. Allez, on va évoluer. Fallait annoncer des stades de martyrs. Ye lokola akendaka na ye. Il fallait ça. Annoncer pe des martyrs. Là ça va. So abeti deuxième martyr wana azongi tata Raphaël. Wana ça va. Mais mutu ninga annoncer deuxième des martyrs yo ozokende na tata Raphaël. Olakisi ki okoka te. Merci beaucoup prophète. En tout cas, merci beaucoup pour notre temps. OK, oui, conseil ça bien. Hein? Parce que Ferre ba comparaka ye par rapport na Fally. Ye mo pe alingaka bongo na bato na ye. Alors, lokola bozo comparer na Fally. Kende arena. Merci beaucoup. Nous sommes presque à la fin de cette émission. Comme Martin. Eh, nani Même martyr ekomi cher na nani eloko okoma. Yo arena. Ah! On comprend. Eh. Bon, tendance à démissionner mabe. Asali mabe hein? Non, bango mabe. Image mabe que fait. Trésor Kongola kenda. Avant na batu te. Kongola kei. Oui. Laura kei. Oui. Il faut qu'on change équipe wana mobimba. Non, parce que to loba yango, nga na loba vérité. Omoni pour le monde azalaka mokongo kaka neti yo bakongo balingaka mwa calme, mais la vérité est que Ferre c'est un grand artiste qui mérite mieux, qui mérite mieux équipe managériale moko ya haut niveau. Fally eloko esalaka Fally, Fally n'est plus Fally, Fally est géré par des gens mpe bapekisaka ye. Mokonzi moko ayebisi nga lobi, alobi Denis Lessie menge omona président États-Unis wana bagéraka ye, bakoyebisa okende place oyo te, akokende te, so aboyi balongoli ye. Alors yo nde ozala na comme okomi na politique, tika bato bagere yo mpo eza baplace mosusu okoloba te, biloko mosusu okosala te, biloko mosusu. Donc il faut qu'on gère. Ferre doit être géré par des grands managements, bato ya solo, bapresse ya solo, presse ya sentiment te. Faut azwa bato oyo bakoyebisa ye non. Ozomona, c'est ça. Omoni ba, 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 Willy Kayembe, c'est un gars bien, mais akoloba non na motu facilement te. Nayebi te soki okopa nature na ye, mais yo olobaka non. Moto oyo mpenza boye grand débat te, omelinga mpe toke mpe makambo nul. C'est ça, il faut prendre les gens oyo baza na yo. Yo osupporte affaire trop, banzembo ebele namonaka osala yango na moto no kitambo mpe azala moto affaire. Donc bref, Fabrice Guitavu parking à Badjogo. Azwa Ferre, azwa na communication les gens qui peuvent lui dire non. Merci pour ces conseils. Je pense ça, que les ça ce sont des choses. Et puis tika ba fanatique, bato ba olela yo pembeni na yo. Ne mets jamais les gens qui plairent pour toi. Tia bato baza na opposition na yo, pembeni na yo, po basala. Okepe na ndako obeti loboko na table, oui, ozongi lobi sur la table, c'est comme ça. C'est très bien, Fabrice Guitan, Parce que parking. Sinon, tout l'argent qu'il a perdu dans ses disques, tous les produits, na yoki ba nzembo ya Ferre, na olela. Oyo ka texte. Belle chanson. Ba texte. Mais, et puis, tala ba texte, il y a JB. C'est-à-dire, le problème, c'est pas le problème, c'est un problème, il y a entourage, il y a des équipes fortes. Même JB, il en a besoin. Bato ya makasi oyo bakosala ba promotion bakosala, mais azaka na même bato. Yango moni ba mosusu bakimi, mosusu atiki bango, a changer mbalo équipe. Ya se rajeunir. A se rajeunir, azwa une autre génération. Merci beaucoup, prophète de Lessie des Nations. Merci pour ces conseils. Je pense que le staff de Ferre Gola et lui-même, Bapanzana, bapesa bango ba merci. Ba conseil osala bien na part na ye. Je disais Fabrice Guitan Bakinga Badjogo, merci. On est donc ensemble, frérot. Merci à Spero Sol, monsieur le président, de notre maman Joselle Matota. Merci pour la première dame de Lausanne, et papa Nabiso Gobelisha, parent Rich Andy Luawa. Un enfant pas comme les autres, sans oublier donc celui qu'on appelle Alain Dinamo, l'homme au Napesi Guy Lokela pe mote. Boga na poche ya Majani Samba Kondi. Wezi Gaga. Ba petit à Paris. Hein. Eh, Robi Ngele oyebi. Robi Ngele. Eh, wana entourage na spécial. Eh, ah, Robi Ngele mutu moko bien. Natambola na ye kuna. Ah, okay. Moto asimbi nga mikolo kuna na bato misato. Gisha Lokela Wezi, eh, Wezi abeta na ndule. Gaga na Robi Ngele na Maître Churamboma. Maître Churamboma, le coordonnateur général Mbatable. Ah, très bien. On comprend. Ouais. Na masala nga kuna asiliki na Londres. Keti Lwalwa. Eh, wa mutu na ngai. Keti Lwalwa. Eh, wa bato na ngai toza na bango ensemble donc eh, bazali et puis Djonga. Le patron Djonga Okula. Ouais, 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 suka na mwana. Restaurant chez Djonga. Nakutana na ye nazanga ata 500. Eh, pepela ye pena kitoko. So moni Djonga omona Stomi Akafulek, okomona Eric Ndomba s'appelle masqué, omona bato tout bazara staff wana, miko tomona na cachant parce que kuna ambiance etikali mais na cachant nde toliaka na kimia. Toliaka po ba break ba kuna. Ba break bazo tovandi kitoko. Ekende vraiment bien. Et puis ici, je pense à Diesel à London City. Ah, moto moko vrai bien. Ah, ata 50 kilos ya. Eh, vrai mutu. So bon monde na boye Diesel. Diesel. Ah. Et puis sans oublier ici donc Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Grand merci pour tout Jimmy Chimanga. Ma porte de la chapelle, ya ba voiture. Eh ouais, na lia moi 50 pa na ye. Jimmy Chimanga. Na lia mais asukisa. Te aza mutu solo. Fa pesa pesa. Ye faut la kuna po liaka. Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Allez, le patron de la qu'on l'appelle bien sûr Jules Dikando. Jules Dikando. Dikando, eloko wana ekoma te. Eloko ekoma te. Message ekomi. Dikando, ekoma te. D'accord. Maître Papi Total, merci à toi. Et puis, honorable Yann Bongibo. Otindi ata moninga te aza candidat. Otindi ata moninga. Non, to chite wana. Et puis, nakobosa na te Herman Ngumba, merci à toi également. Bon, peut-être Depuis na Dubaï, affaire yo zo Bandeko tout, balingaka biso à travers le monde. Ah, peut-être ebunda na nani oyo On numéro combien? 138? 133. 133. Ouais. Et puis 44 na na provincial. Commune. Provincial na Ngaliema. Donc eza commune ya Kinshasa, eza la Barumbu, eza Te wana Lukunga. Wa Lukunga. Mais provincial Ngaliema. Nga na provincial eza Ngaliema. D'accord. Ngaliema bana Ngaliema. Wana 48. Hein? 44. 44. 44. D'accord. Campagne bandi lobby. Campagne bandi. Lobi ke okobunda et puis ekosimba po oza mutu ya bato. Bon, bato bayebi ke nga bato batuna na fils na nga bamoni oyo mpasi akomi pétage patriotique. Ah, pétage esu patriotique nde. Ezalaka te. Donc en fait, nalingaka na expliquer que ngai rôle na nga c'est de dénoncer les antivaleurs. Tout ce qui est antivaleur na mboka ngai na contre yango. Po mboka po etelema, faut oboma ba antivaleur. Biloko oyo eza na ntina te, ki moyibi ke biloko ba antivaleur. Et naza ko défendre l'intérêt ya peuple. Peuple pourquoi? Peuple a souffrir, peuple bas, ba maman na ba maraîchère, bato nyonso baza na ba CC wana bato ba défendaka bango te. Okuta ONG ba pesa ba mbongo na bato ya basi ya ba mbongo bato. Mais au moins jamais ba ONG ya C bazwaka ba financement na mboka na biso na ba gouvernement na bani non. Ça on doit défendre ça. Banda gouvernement banda balongolaka mutu moko. Et puis ba Libanais bato balongola ye. Ministre wana alongwa na alongwa te ke boye te. Balongole na ba Libanais balingi ye te. Mais jamais gouvernement bande banda balongola ministre moko ale mbongo non. Puis bakangi avandi na kasio ti lelo te. Et ça ba anti-valeur wana biso tosepana yango te. Nga na okende parlement mpo na yango. Ko défendre peuple na ka wana. Tozwa par exemple ko défendre sans ko utiliser par exemple langue du bois. Langue du bois eza bato bana hypocrisie. Il y a des gens qui ont l'hypocrisie, alinga fati te mais azolakisa alingi fati. Koto na discours na ye azo Azobeta ye. Alingi poste mais alingi mutu te. Ça c'est c'est pas bien. Tu vois, langue de bois, c'est pas bien, c'est l'hypocrisie avec beaucoup de choses na se ya coulisse non. Nga na kobengana bato wana nyonso nazoluka bango. Et puis langue de vipère ezali nazo défendre eloko moko na kofinga baninga. Hein, nde na dégriner baninga, mm. na tia ba venin po bato balinga bango te. Non. Quand je dis la vérité, ce n'est pas pour c'est ça. Là. Sans esprit de langue de vipère, sans esprit de langue du bois. Je défends la vérité en protégeant le peuple tout en étant honnête. Yango moni résumé ya bilongo na ngai yango wana. Très bien. Toko défendre mosusu ntango obenga nga tosala émission comprendre biloko wana. Et puis ko vulgariser vision mpe ya mokonzi ya mboka oyo alobi ke zero, zero pauvre totia ba millionnaire tout ça. Ntango tokoya na ko expliquer yango parce qu'il y a des éléments oyo ngai natangi na constitution na na biloko ebele pour réussir ya kokoma ba millionnaire bato wana ezosenga beaucoup de sacrifices na mboka na biso na ba gouvernement na biso. Mais gouvernement ye moko azopesa bato nzela te mpo bakoma. Alors il faut to créer ba loi oyo ekopermettre même na ba agriculture même na ba biloko ebele mpo na kosala ke peuple ba a remonter a rejoindre classe oyo eza likolo wana. Merci beaucoup. Voilà en résumé mm. eh, eloko nakoloba mais je suis message pour aussi ça. Et album peut-être c'est le meilleur album. Mm. Douceur, ezoya na douceur ebima le 12. Mais boyoki 5 wana pour permettre bino boyoka mwa elengi to travailler ba clip ebele. Clip moi ezobima dans une semaine ou une semaine et demie eza clip ya gratuité oyo ya enseignement. Donc mais le reste ebima ensemble ezala Abed Achour ezala nani ba nzembo nyonso ebima le 12. Donc les 12 chansons qui sont restées ebima le 12 décembre. Donc euh, nde place bokosentir moto ya album eh, boyoka sikoyo babiloko mpenza oyo tolengela ye mpo na bino mpo ye atake baalbum nyonso ekoya donc euh, tozosala mpe ba cd mpo tokomi na course ya disque d'or mm -hmm. totia ba cd partout dans le monde totia mais biloko eza na baplateforme donc tozobimisa bino baclip ya sika oyo nyonso bokomona. Merci vraiment. Merci d'avoir cru à moi. Mm. Dimanche tomona en église soki émission etalemi avant tomona dimanche na église, mercredi na 17h, vendredi na 17h, Mboloko 87A. Bonzambe eza makasi lisusu tokende nango liboso. Naleli mbala suka. Mbongo ya élection bopesa biso mbongo ya campagne. Mbongo ya campagne eza te. Tozokende kaka na monoko na biso, tokokende kaka toteka bamituka, tosala nani bo motuka yango oteka soki ozwi te sikoyo kosala alors otambi tovanda nyonso bakomi kaka tovanda. Donc merci à bovoter chef de l'État, bo soutenir président Félix, moi je le soutiens. Boyamba mpe bacandidat nyonso na bide na bango baza nango librement. Et puis sanction eza na urne na balabala, eza na urne na balabala te. Na élection tozokende moto afinga moninga te, moto adegrine mpe moninga te. Tosala yo lakisa projet na yo, oyo alakisi projet na ye, c'est comme ça nde bateya biso epa Bosembe. Nzambe apambola bino. Amen. Merci beaucoup à Tokomi na suka avec l'homme de Dieu, le prophète Denis Lessie. Vous avez suivi cette émission avec beaucoup d'attention. Dites donc merci à l'homme qu'on appelle Gino Massampou, les géants. C'est la fin de notre entretien avec l'homme de Dieu. Demain déjà, on commence la Paul course. Fikipo. Paul Fikipo, FBT Bato no Missalande. yo, ouais, Donc Missalande. voilà. Et vous, ça, la biso Ah, bien. zélo, hein, On na attend. Atlanta. Merci beaucoup. Allez, merci à vous et bon week-end à tous et surtout bonne santé à tous. Au revoir. Fini le stress na kati ya États-Unis. Restons chez Lisa Loboko mpo na kolia biloko kitoko, repas ya bana Afrika, communauté congolaise, communauté africaine, ezala ba Spanish mpe ba américain, yaka odeguste fufu ya ba congolais chez Lisa Loboko awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA, esika wapi okokuta meni lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongodongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai ngai. Tunanga nini o musique douce okolia okomela, kasi kobosana te karaoke, détente mpe baaktivité ya ndenge na ndenge. Mama Liza mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champagne. Yaya awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Ah, Awa nde epai bilengi elali, stress na Etats-Unis, abu oo pia. Eyokani ye! Oyoki? Omoni? Okomprendre? Simba, kanga pe bombake. Adresse na biso ezali se moko. 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko, mufinuku ya Etats-Unis. Nzambe ya makusa. Tata mama, tata mama bisika nyonso ozali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, naye lisusu epai na bino mpo na koya kosala bino cadeau offre oyo ya monene. Ezali cité moderne Africa, yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku. Maluku bandeko nyonso bayebi yango. Alors ba référence oyo ngai nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana opusani moke juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona cité moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke omoni cité moderne Africa. Pona accessibilité bomoni mituka toye nango, moko eza jeep, moko eza motuka ya se, mais awa ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa, ba IST ba vite toyaka nango, moto ekokoma, nyonso ekokoma sans problème. Oye pona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle, ba terrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20. Prix eza na 1250 dollars. Tozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement na numéro oyo. Plus 243 9 9 9 52 66 52. Eh, munwe! Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya vingt heures jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya vingt heures jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya dix-huit heures ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Franck Stemay Kiyanda Nkala twende X-Bass Marandura.